Lumbe lumbe. Mwete mwete. Oye koya. Yaya nazo kabapele bele basango. S'il cesse le fait, todo lucado. On peut manger sur même table. Nayoki, 3 appels. Il y a basango na pouvoir. S'il te tient assez, yo pe tient assez. Il a bon yango. Yango na sengi. Na repele bango journal lelo. Yasu. Na koloba lisusu te na tient assez. Maintenant le bagage journal lelo. Donc si la nana bongo lelo. Na tient assez. On a le bagage lelo. Saint-Sylvestre, l'église catholique est celle qui lui a rencontré pour la connaître Kabila. Vrai ou faux? Basango, batie ba église, va profaner l'église. Pour la alternance au épisode de Zanango. Vrai ou faux? On a profané l'église catholique par le militaire. Ba maman diagonesse, bazala ki tabassé, vrai ou faux? Bilenge ya Mouinda, ba bete ki bango. Ba maman ya légion, Marie ba gifla ki bango ba mbata. Ba maman veuve, bazala ki krabouyaye. Rendre ambu. Na banzete na bango. Siko awa tozo ke demander balobi koloba kabilo bona te papa. Yango na zo répéter encore. Pour chercher l'alternance pacifique. Siko lelo to komi komona Kabila na Mbongo. Relation utile suwa wapi? Kabila na Monseigneur Mosengo. Relation utile wapi? Ye Mosengo afinga ki Kabila médiocre. C'est-à-dire so zo tambola na médiocre, yo pe oza médiocre. Ye finga ki bango ba logore. Ye pe oza logore. Mo wana to zo ki yango wapi? Wana yo moko. Ko lelo komi ozo so maya bibembe. Ozo kwakela ba hotel ba nani ba hôpital ya Olive. Zoka Omukuna lobaka Zukande. Kabila a commis une relation na Mbongo. Bazalaki na kati ya Kashimata. Basali réunion kosakana te. Kabila bimisi Mbongo ebele. Mbongo sikozaki na Dubai. Kokende Kabila kimaki Dubai. Akende ina kobimisa Mbongo. Na Dubai na banki na balobi kaka yo moko tokopesa mutu mususu te. Abimisi Mbongo atie na gouvernement na 5 ans. Yaya 5 ans azwi Mbongo ebe. Maintenant tozo senga na 5 ans. Ba acte ya mabe ozosala. Eri bozwi Mbongo nyonso wana. Bopesi bandimi na bino. Bopesi bandimi ata enzairi te. 5 ans. Merci beaucoup na ba église de réveil. Oyo basali déclaration lobby bango nyonso. Bakimangiste, ba protestant, barmé du salut. Basangani barbi nous sommes derrière Jules. Merci. Bon mettre bango maboko. Église catholique, mega kotake ngai. Nakobimisa mukunu. Nabimisi kankenza. Nabimisi kotino. Nabimisi kimbangiste. Nabimisi ba combattant. Nabimisi ba avocat. Nabimisi ba procureur. To bengani catholique. Andezo. Ko catholique ayaki na Babel. Babel je suis bazonga. Siko bino kotikali kosala nini? Bona bake bolanda exemple ya Pasteur Tutu, Simon Tutu. Bolanda exemple ya Bakanja. Bolanda exemple ya Simon Kimbangu. Bolanda exemple ya Norit Nagapeta. Mais ceux qui bolanda exemple wana te. Bokosa. Vous avez mal choisi la diversité. Un mois et demi. Qui c'est rapide. Qui se salté. Tout Kimia. Dans le Bible, 50-50 dans l'église catholique de Bunda qui sont Mosengo a sacrifié l'église catholique. Ils sont sacrifiés
ye bacombatant na catholique sel kapanga na kubaki na idps rosi mukeni vrai faux awa zoa Kinshasa j'ai même maman coupé zoa kozonga lisusu bazokanga de naissance. Merci beaucoup na mukantomolo mo amai wakaninda le grand Mukish l'homme le plus pauvre du monde oyebi ke lobi nazalaki ye awa na yawo nalobi elongia pete l'homme le plus pauvre du monde oyebi ke atilimet yo erna stilisi yoka sasa kipembe na ye alobi papa kumba tracteur en désordre tout ça combattant oyebi ke atali alobi yoka so yo atomoli mabele waja ngokuna atali yoka so tolobi bongo oza moba oyebi ke tokomi korange bapapa nyonso bozotala biso mukontombolo mwa mai wakani le grand Mukish oyebi ke asali lunette mo alobi shilio alobi ayebaka alobi zalaka okosepela ozala kalme soki alobi zala kalme bino nyonso tokosepela awa Monsengo est allé loin pour dire que je ne peux pas collaborer avec les médiocres, les Logolais. Aujourd'hui, Monsengo collabore avec les médiocres. La question que je me pose, Kabila a demandé, n'a pas demandé même pardon. Est-ce que Kabila va se passer un peuple congolais pardon? C'est pas bien que ça film. Nango tolobi boye, nazokende rapide parce que makambo eza kitoko. Catholique nga nazotake bino mikolo parce que bolobi tokolia sani moko mais sani wana bopasola yango okoluka ngai na bapriere bino bakomona ngai mpo nazolobela Mukish nazolobela Congo nazolobela tata na ngai te nazolobela Congo bozalaka na balettre moko la lettre de Saint Paul envoyé aux Corinthiens siko bino bozotangela biso mpo na nini lettre ya bantu ya Saint Paul atindi bacorinthiens mais bino bozotangela yango bacongolais eya olie boloba baverse Matie elobi nini elobi senga bakopesa yo ambongo senga na kabila kopesa yo jole senga na kabila kopesa yo Matie 7 eza bongo te batu mobimba batiki église bakomi na politique mais bosala parti politique awa tolobi boye bandeko na ngai tozokende na recensement moyebisa bato nyonso recensement tokosala 4 ans na forêt équatorienne nayebisaki mokontomolo parpa tokosala 4 ans nayebisi ye eza likambo mango Félix atelemi atiki nano azotala ngai nayebisi tozokota na forêt 4 ans nazorangele boso na ye azondima na forêt équatorienne tokoidentifie bapiki me oui ngai neno nazwi lupangu te natika pouvoir oyo Félix alobi en présence so momoni nazokosa botuna Victor Ntumbatike présence nasali na conférence de presse kaka sur place Ntumbatike oyo azwi alobi azwi 135 millions de dollars pour na kobongisa Congo mbongo bapesi bapartenaire à cause ya yo Jules yo oza ndenge nini ozoloba mbongo ezokota nde nazobeyisa biso OVD nakosieta mpona OVD oyo nakosieta mpona Ntumbatikela tozosomba baparcele bamapangu na mbongo na ngai oyo nazosala mosala idps viva koyoki Alexis Tambo Mwamba alobi je suis à l'insécurité Alexis Tambo Mwamba nazoyebisa yo avant okota makala akozongisa mbongo nanga 300 000 francs fois 7 ona banda kopesa ye mwana na ye mwasi me lipanzi lokola ya tata Kalebu Mutombo Kaleba nde tozoloba boye babombi ye na kuva soki aza na Notre Dame te aza na 5 ans
alati mandefu alingaki abima akobima te boyoki kitenge yo sosa fongoli mi alobi akobima te okokanga ye alevu moto abomaki nani abomaki bakombatan abomaki des espèces azalaka na montre oyo ya katala ya or nani apesaki ye yango soki eza ye te alobi batikanga moko nasolo na chef de l'état nabimisa basekret oyo ntango bimisa basekret abomba basekret bomba basekret na yo ozokende nayo kokwata na mo soki obombi basekret lelo na congo sikoyo karle usi oyo obetaki sikoyo katala na charge oyo obomaki jokoko oyo abimaki makila Frank Djongo bafragelaki Jomi Ndongala papa Christopher Ngoyi ya société civile akotika yo te Coutinho Fernando bakombata oyo bwaki na mai bakotika yo ndenge nini yaya boyoki mambo ma changé mambo ma bouleversé balobi boye 6000 tonnes ya masango tokolia yango na 2 ans yango tozosenga moko atombolo mwa mai batiango 5 000 frère ou faux tala sobo ndimi botombola liboko bokanga toza na posa ya kolia yo kosala semblant te okoli okula fukubo na tondi omeli mayebele nano tondi te soki tosumbi na bilamba ndo tondimi yango mokonzi oyebi ke mokonzi journal alobi aza kaka soki alobi bonga telinga aseki amonaka nga na mosili obi rebele yango namoni ye pembeni aza kaka soki amati atali ngai azoseka nini le verbe farate autant présent soki aresone yango abandi koseka ye mo mokwantongoli nalingi nabeta yango mpona me nalimbisaki ye nalobi il faut toliande soki bato basumbi etalinga te soki ozoboya verbe farate te mais ofarate je farate tu farate il farate nous elle farate nous faratons en désordre ezalaki bango bazalaki kaka je ekomi nous tout le monde mabe eza wapi nde toya boye mutu mosusu mitoko ezokangama nazoka kosumba te yaya zala hémorroïde interne ekomi kosala biso ifo tobela bamiliko oyo ezokutana na mibi ya fresh ya mbombe tozwi bangombe boye ofini ye na baye na noto idapesi viva ndeko koro eza ya biso te eza banzala ezosala biso ata balobi ke nafongwamaka te okofongwama mela kaka une semaine mabele ya ngombe odame fufu ebele na mapundu fati bakalinga pembeni oza na mwa pundu ya maimai na mwa sheri moko ya lise yo siko tata moko botambwe mwa na sheri moko alilaka bambari ya moke papa liate yo mokolo bobebe azolesa yo yaya tolobi boye papa Mboso azalaki na terre jaune papa Mboso nayebi te Mboso kudia kwanga ya nkesi hatari fetu azobezanga bakombo bone bas boye para kwanga ya nkesi yemo bandimi ya nkesi seki alobi bas alobi okoyoka aleki kasongo ye nani natelemaki te moto atelemaki yoka so tosalaka harmonie na boni aboyi alobi yoka so bonjour oyo aboyi kotelema na bini muna aboyi aleki ngai natelemela nani ngobila ye tala bafiere atela bosutuka moni jile atendi akanga baluka na nsima pete yango azali yoka po bomonake naza na esprit aye na badokima abandi projet chile balobi mpona kotanga chile gelu okoki te azobanga moto ji projet chile balobi chile gelu bato nyonso chile gelu 135 millions de dollars morale ese bebaki ndambo
amonaki ngai na terrain. Imagine moto azoya boye amoni na sele kaka boye asutuki akele na nsima ye aza na bagarde kolo nazobanga pete ya moke daya toza na mokeshi tomonani na bango farafara bazolekanga kaka UDPS viva na yango tolobi tosoutenir mokwantombolo c'est notre frère likambo mangwele tokosana te toyebi papa na ye papa toyebi mama na ye mama Marthe Kasalo toyebi epa na bango na 10e ri mais kanambe politique mwana Marceline toyebi Marceline toyebi politique kanambe oyebi ye osoutenir ye yaya tokende liboso po boyoki tozobanda recensement il faut toyeba qui est Mbororo qui n'est pas mais nazotire attention na bamindele nyonso baza na Kinshasa Moïse Katumbi voleur de la Nyubundu yango oyoki azoluka mine nani mine wayiba mine toka Moïse aza toka na yansaka mwabi yansaka mwabi ye wana yoka à part Moïse toza na Endundu Chitokato toza na Kamitatu Mazam ndeko na biso te Mbororo toza na Patrick Bologna ndeko na biso te Kengo Wadondo botira attention na bato oyo nyonso pembe Abeda Chou Hassan bandeko na biso te Jibembian Chibem bien le salvateur de la patrie, Asa Mundelako, l'homme qui a cyclé la banane, le pontife, l'homme qui est à Telekamoy, c'est un monument de grâce ici, le beau Patani. Alors, tu es dans 17 Yaya, l'homme qui a envoûté Kamer. Merci beaucoup, Papa Yaka. Yaya na lebi pour la outil pour le bakuna. Viva! Viva! On va taper ça du sauvi Belonga. UDPS viva! Viva! Fachiba! Béton! Combattant et combattante, bonjour. Bonjour. Fatinchwa! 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 Ah, combattant, combattant. Fatinchwa! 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 Fachiba! Béton! Voilà pour les outils qui cuitent. Yango tolobi tourno zobeta. Bande kona musa qui cuitent tozoya. Bozo sentir ete boko yamba Fatinchwa! Combattant d'élite. Awa tolobi ete toloke na actualité politique. Lobby topesi longonya na kolo Nzambe na projet Chilejelu ezui en plein na kati ya ville ya Kinshasa. Lobby mokonzamba ogenda kocha libanga na ye na terre jaune. Zela ya terre jaune wana eloko epate biso nzoke kenda ti oyo tobenga luozi ti bakote ya Mbanza Kilembe. Nzela wana eke kokutana na route Elengesa campus yango nazoyebisa yo ezali mpona livre d'échange papa oyebi bien balobi kuna biloko ezobotama kuna na bakongo oyo tobengi bandeko na biso baloni biloko par-ci par-là il fallait biloko wana eyaka mpona oyo tobengi mpona République démocratique du Congo awa nazoyebisa yo Mukwantomolo akomi kosangisa oyo tobengi banzela mpona fiske peuple congolais asufraka te likambo ya transport UDPS viva lobi bolandaki ye na 17e ri na 7e ri na 7e ri atie su libanga papa na ye biso banzela nyonso ya mike nzela moko bazosala oyo ezala eyokende nzela kingabwa eyokokatisa kozwa nzela oyo ya kulumba papa nzela wana ezozwati route ya kulumba route komona biloko oyo bachinois UDPS viva na biloko bachinois bonano liete UDPS tokobangisa oyo ekoya combattant nayebisi yo bozala kane tobanda kobunda tobanda osina na bandeko na biso wana baya koede
biso. Yaya, UDPS viva. Combattant Yokangai, silence na salle. Combattant, Nemo Zali Wana, vous allez plus que forme anatomique. Là, tu vas dire que vous avez même ville morte, bayo comprendre ete de ato mesana les eloko eza atena makila yango olandaki nalandaka Francis Kalombo alobi combattant moko azali lokola oyo tobengaka ba 100 militants oyo tobengaka ya SID alobi parce que bango n'esprit na bango baza n'esprit ya évolution awa botala ne fils que so ezalaki biso ba combattant mais comme ya Kabila mais lié za la nouvelle lié za la moite sikoyo moyen baye pa na biso baya kosenga biso ya des années parce que bazo de ete biso na bango mundeleza la katikati là to banesa ville morte ya ke on na fangoni magasin on to ko bilo na bilo Tshisekedi wana bayo comprendre ete Tshisekedi na manda ko la fait biso mémoire yango na zo so combattant place aux alliés o to bengi combattant longonya na uti ko na ba Facebook la déclaration matin failli la lobaki a mobiliser o to bengi akosala nini oyo tobengi mukanda akende kodepose na seni alanda makambo ezoleka na seni mais na laita Facebook balobi o Kinshasa ezalaki na ville monde est-ce que là yo tambolo monaki ville monde yaya na ebisi yo mikolo bazokosa biso même na baréseaux sociaux yango nazoyebisa yo vanda kale Fachi Beton au lanceur a lancé banzela ya mike parce que alobi boye po courant ekota oyo tobengi ville à Kinshasa mobi papa tuna président jila ebisa yo to ebisi bino sozo qualité de fata oui papa na ebisi yo sozo qualité Fachi yaya Fachi so qualité Fachi asala bambula mike papa vanda na yo Fachi to ebi bien États-Unis d'Amérique apesaka mutu ba mandataire apesaka mutu mission yaya tolobaki ete papa toboyi te biso tolingi élection mais pourquoi bazo précipiter biso avant tolobaka à tout moment biso ba congolais toza ba bourri parce que totambolaka na carte électeur mais boye ba carte électeur ezali mpona élection seulement mais biso totambolaka na carte électeur mais tolobi tokenda recensement parce que bapesa biso ba identité na biso ba congolais yo ozotelema ete ozoloba tokenda élection na banani to comprendre ete bazali na bambororo na bango bavotaka bango bazali na bandeko na bango basénégalais bazali bandeko na bango barwandais bazali awa il fallait to identifier oyo tobengi peuple congolais yaya recensement biso tolingi yango parce que avant tokenda élection parce que batrichaka biso te élection ezalaka ya bitumba te élection mpo toyeba congolais auti kovote oyo tobengi mokonzi na ye UDPS viva yango nazopesa mise en garde na union européenne makambo RDC etali yo te nalandi déclaration union européenne ye azo obligé élection toyebi bien parce que bazali ko se retrouver te na guerre ya est États-Unis d'Amérique ayebisi bango bisika bozali boke papa toyebi bien babande kokende débat ba multinationaux bakendaka bapiyaka na est peuple congolais asufraka yango olandaki mise en garde bapesi bango na département américain papa olandaki oyo tobengi colonel moko bauti okanga na est ya 33 région militaire oyo abandaki koteka baarme saye kosiprendre ye azoteka baarme même na baafbeler yaya tolobi congolais moko ezali ya yo mais pourquoi yo congolais okele plus loin okomi koteka na barebele babomaka bandeko na yo moko yango tolobi congolais tala nsima zonga nini tolobi tous les congolais oyo nyonso bazali na est il fallait bino bozali wana bobelela na uti kolanda oyo tobengi train moko oyo elingaki koya na biloko ya kolia babengi yango ezali plus de bawagon eza plus de 24 wagons. Plus de 24 wagons. Il y a plus de 24 wagons locaux et bandeko na biloko ya kolia. Bateau oyo ya SSZ na minute oyo ya tolobawa bakangi yango oyo tobengi na frontière moyen ekote eza te nyonso wana mpona nini soki biloko emati meme na baprovince bato batobokela Fachi toyebi politiki wana nde biloko oyo mpe bayelaki biso na ville ya Kinshasa pone fiske bakanga zandu bato baloba boye me ndeko moko na Katanga auti kotindelanga baimage alobi Katumbi ntango akotaki na Katanga akuta wenze moko ezalaki salite ya kosala te matite ezobota akangaka oyo ezala bato mpe bafingaka me lelo oyo ezala babomisi yango lelo bakomi na bangombre oyo tobengi ya kitoko yango tozoyebisa bino combattant zandu oyo soki babomisi yango
ka bato baofinga lelo bakobetela bino maboko de pese viva tolingisa nde kota na chante ya moko antongolo facibe yaya toyebisi yo vanda calme mais c'est Hassan déjà aza libanda biso tozosoutenir vision ya moko antongolo parce que auti kotia mbongo na susi tala mbongo ebele bayibaki biso epapapa wakanyini kamere na DG oyo bakangaka mais bénéfice que papa tumbachikela ye mokonza mboka na susi wana bimisi lisusu mbongo atie su na OVD mpo na susi ya mboka papa Kabila avandeli biso pendant 18 ans Kabila bango yebisa yo yebisa biso Kabila eloko nini atongeli biso Kabila atikeli kosala biso eloko moko te mosala kaka kobombaka biso mosala kobotela biso kozwa mwasi ya bato Eric Ilenge mwasi ya Eric Ilenge mpe akomi kofotola biso mbanga yango toyebisi cette fois-ci ifale koyeba nani azali congolais nani azali étranger il ne peut se vivre papa papa lobi Zoé azali awa Zoé ayaki lobi awa parce que Zoé aye comprendre ete combattant oyo tobengi na Tanganyika l'air amoni batindele Christian Chiwewe tango fort baye ko remarquer te Zoé akotisaki ba Somalien na kati ya Tanganyika parce que nayebisaki yo Tanganyika ezalaki pumo oyo tobengi ya Kabila point de fils que ba créer oyo tobengi soulèvement lelo gloire à Dieu bouti koyoka président oyo tobengi ya Tanzania outi kokuma biso tolobi ete que son âme repose en désordre yaya toko soutenir mutu te parce que toyebi ba congolais ba kufi mingi siko ela akufi na biloko nyonso Kabila nani ya koidentité yango akufi brisque biloko nyonso merci il ne peut se vivre tolobaki nzete akomatela nzete akokitela yango tobetaka mbela même na bakongolais na biso ya diaspora oya kotonga na mboka botala comme exemple Kabila atongi bandako ebele na Tanzanie botala cité oyo atonga na Tanzanie yaya papa soko otali yango papa même dans stade mais lelo badali baoprofite nango bandeko nde moko batanzania po ezali wana kufi nde na kojifie naya koloba biloko ezali ya yo yango tozoyebisa bino bakongole boyela kotonga na libanda ya mboka te boya kotonga na mboka na bino oyo ezali mboka ya bakoko na bino moye moto akobengana oyo azali te mboko ezali ya yo mboko ezali ya ngai il ne peut se vivre awa Zoé interpellé na Kinshasa parce que ntango ayoki ete armée oyo tobengi ya États-Unis d'Amérique ezokita parce que balobaki bazotia mundelo na bafrontière na biso nyonso parce que président Jila ayesaki bino akovoyage ya muku antombolo tolaki États-Unis papa totia mire ya Berlin biso na bango mundelo na katikati yango omoni Zoé ayo comprendre ete batindeli ngai Christian Chiwewa tango fort atali alobi te nakoka te yango monaki boyokaki information Zoé akomi kobengana baindien akomi kobengana bapakistanais akomi kobengana baétranger parce que le fisc a profité bamercenaire oyo ayaki na bango babima yango olandaki gouvernement congolais balobi avant ozwa décision il fallait oyebisa biso ou bien ministre intérieur ayeba yango ozwi décision ndenge wana mpo na nini parce que ezalaki kabale yango nazoyebisa yo congolais bisika ozali communauté internationale à comprendre ete okomi kosinzela mboka na yo soki olie 3 fois par jour yeba déjà makambo ya élection kongo yango na république démocratique du Congo yango bazotindela biso soi-disant bato ya lota baluka sutuka nguluma batiaka badeso de papa nakoyebisa yo soki tokenda Martin Fayulu siko même na élection Martin Fayulu akoki koganye biso parce que nazoyebisa yo combattant Martin Fayulu azali président oyo tobengi ya Kinshasa nakoyebisa tambola même na baprovince likala ya Kinshasa wa mingi précisément na Kaluka papa mutu abo dirige 20 personnes na fa de Rams so frère des président Bapine abo dirige 20 personnes te soko otali même presse epenge wana otali face na ye okoloba mutu même na likala na ye okoloba mutu azali étranger yaya nazoyebisa yo ifale to identifier epenge koko na ye tata mwasi na ye avanda wa tolingi mutu moko alingi aleki na télévision ne fiske bapesa biso baagreement solide musa na ye kofingaka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi kolobi soki bakangi yango tozosignale mutu antongolo effet de dictature na kati ya oyo tobengi ya politike na ye soki mo fimbo ezali yeba deja bacongolais bakotala nsima bakosala nide yango napesi bajeune ya église catholique bauti kosala message bajeune ya catholique na lani bino
biso tozobundisa église catholique te biso tozobundisa individu comme Amongo comme Chole même basango na bino baza na baparoisse biso toza na bango même moral parce que ndenge bauti kobatisela bango tarif ya ndenge bafuta parce que lobi combattant bato bajeune église catholique lobi balandinga na ndenge kosakana te bamoni bayetala bato wana bango parce que message epesami na église catholique nyonso mobimba oyo ya bajeune ya UDPS bazokoatake na église catholique te tozoatake individu lokola ambo tozoatake oyo tobengi tozoatake par rapport à nini bauti kozwa mbongo ya Kabila eza na compte ya 5 bato wana bazosala mpo na intere église te tolingi bazonga na mulongo bazonga lokola église catholique toyeba ya kala ezosunga bamama baveve ezosunga bana bisike bino boza na discussion makasi bato wana baatene biso bavese publique te mosala bango focalize kaka na politique mosala bango okenda kokopere kaka na Kabila mais bino bomundela baindividu bango bazovwama yango toyebisi bino botala nsima bozonga nini boza bandeko na biso bakongolais boyeba ete biso tobundela mpona intérêt général ya peuple congolais nyonso mobima mais tolingi oyo tobengi mutu moko azoya en tête ya catholique na baintérêt personnel na ye yaya tolobi totala nsima tozonga bato UDPS viva combattant d'élite na deuxième actualité tozali nango yeba déjà na République démocratique du Congo usine oyo ebandaki kosala ba Hyundai na bakongo esili papa usine elosala Hyundai na bakongo esili yaya d'ici 2 jours basala bato à l'étage abanda korecruter oyo tobengi peuple congolais ezali na esa bino siyama nayebi bien ozali na bacapacité nayebi bien ebele ya bazali baintellectuel parce que parlement na biso ezala bato bayautaka bayaka bayeba yoka information bake misala ezali parlement moko ya mwanya ezwaka badécision même mokimeninganaka yango nazoyebisa bino baoyo bandeko na biso oyo bakomposaka même bacv c'est le moment yango osali cv na yo même kokita na bakongo oke odepose bazozwa kobanga place oyo ozali te na qualité nyonso ozali baye mpo baforme peuple congolais ayeba misala ayeba kose prendre ye moko en charge yango nayebisi yo congolais bisika ozali obosana te alandaki même représentant ya bainvestisseur alobi boye tozozela sortie ya gouvernement awa d'ici bientôt tokita sur le terrain toya kosoutenir oyo tomemaka samba lokondo samba lokondo azali piyo ya baaméricain so bino boyebi te yango ozoyoka même katumbi amekaki koleka na mbongo mpona kokorompre samba lokonde yango nayebisi yo samba lokonde ayebisi nakoki kozwa mbongo na yo te azorapele yo na marche ya Katanga oboma papa na ngai soko oye na mbongo na yo okozwa ngai te UDPS viva yango nakoyebisa yo peuple congolais partout place ozali soutenir Fachi alongoli Kabila alongoli ye mandefu adepouye ye alongoli ye mbura lelo bapolisier bakomi na kingakati famille ya Kabila bakomi koganga ete bantaba na biso bapolisier bazolia bapigeon bazolia bazolanda na simbi yaya nazoyebisa yo fo soutenir Fachi azali ranger azali mokontombolo azali mowambai napesi mise en garde na mutu nyonso akotelema na nzela ya Fachi akokutana na basi na nzela na awa mpona lelo bapango salobi boye bino baprésident ya baoyo bengi confession religieuse nyonso bofwanda eza bitumba makasi eza bitumba puisque politique eza politique talesko nde jezokeni mboso alobi baprésident nyonso bachef nyonso tu ya baoyo bengi confession religieuse bosangana botindela biso délégué moko catholique akozala kimbangwista akozala armée disali akozala bachrétien bakozala musulmani mpe akotikala te akoya na ye qu'est-ce qui se passe? Or pour le moment ce qui préoccupe le pays ce n'est pas les élections et ça social ya peuple congolais boto boyote c'est à manger puisque muto biso tobanda yaya muto kosa bino te bozala na courage lenga na yoki maloba Félix ayebisa biso na tozwi bokonzo te nde mbala moko na latisi lisusu courage na ngai Félix alobi na biso bozala calme ngai naza lokola oyo tobengi nkolo grand kolo ami bengi grand kolo Fachi beto nalalaka na ngando na mai
nazo koyebisa bino ngando na baye nyonso nyonso tu basi bakufi ande nani tosi bokonzi lelo tozawa mituna yo moko mabunda zawa wapi tunda akasende mutu abenga yeme ya zawa wapi papa ilunga mbalom maboko ka libanda na sima azawa taba mwamba lelo azawa 14 millions de dollars 14 millions. Vous devez comprendre que non, pour qu'on dise Kabila ya coalition, Yaya, Félix a ça très sage. Et puis il ne peut pas trahir la mémoire de son père. Félix Atali a lobby, oui, Kabila Ndenga Zawana, Azana va plan machiavélique. Et là, quand il y a tirangana na etoka boa. Le no. Madame Issous Bazolo. Yangolo yoki engrais à la toune. Aïe kolobela ndeko na Kalef Mouton pour votre information. Ande à la toune dans le lobby. Non. Kalef doit être protégé. Pourquoi? Yoka, André Toune prend défense de son frère Kalef. Puisque vous devez comprendre. Kalef l'air à Kenda qui est pas quitté Yesu. Puisque quitté Yesu, à ça y a Tibini, à ça Moussonge. À Kenda qui conçoit papa Lumanu Bwana Sefu. Lumanu Bwana Sefu, à ça Moutuya FCC. À ça peut Moussonge Yakala. Né à vu papa Wana, Baké pas quitté Yesu. Bakomi pas quitté Yesu. Quitté Yesu, Atali à l'Obibo. Kanayo, Nana Sakunate, Bisoto Zaba, t'as des droits. N'est-ce que Batikali? Alors, papa n'a rien à yo, Lumanu Bwana Sefu. La dossier, il faut qu'Akabango va intervenir. Les batailles, papa qui t'engage sur le lobby, que Ndeka Kayomoko collaborer dans la justice. N'est-ce qu'on comprendre? Papa Otobengi Kalef avant Bima lobby bon. Moi, il y a sacré, ça tenait à FC Bango, il y a sacré, ça maquilla et Jésus-Christ était. Fatibé, que au Sali Mabe, oye, allez, maquilla wana et couvrir yoté. Ndeba FC Kalef que nous coopérons la justice. Alors pour le moment. Oh, André Alatoundou à lobby boy. André Alatoundou prend défense de son frère Kalef. Il doit être sécurisé, il doit être un peu pour avoir géré les secrets d'État. Alors, secret d'État n'est pas misakate. Et puis vous devez comprendre dans se démaguiser déjà. Puisque ça moutoua ane aroué marque surtout pour se démaguiser pour bien. Alors on a mis l'information sur ce yard puisque le lobby a vu des recherches. Au lieu qui place par émission à ça, il y a un peu ça, et ça a vu des recherches. Nous pour un lobby, à ça il y a couvert à bassin, il y a bassin. Kalef a un pouvoir à Sango, alors il faut que non, qu'on a quelque chose à la nuit. Toujours dans la actualité politique, gratuité de l'enseignement. Pourquoi un bongo et Chole sont toujours silence et gardent silence? Dans ma Cambotali, école fictive, en 2016, puisque Baké a découvert 205 200 000 $. Oyo ebungi na kati ya gratuité o basango bazwaki à travers ba diocèse na bango na ba auto bengi ba école na bango yaya bilaki bango mutuwa et ça toujours na malobo niki ale ya lobaki ça sera pour la toute première fois un prélat catholique aux na FDC omoni pena à latin zambala pena na yona ya pape ya kisango aye pena bo ya sambi na suka na yango ale oza prévenu et que ça la mawa toujours dans la actualité politique pour que Kochite Bintou Keïta a remplacé qui les Zegoura. Alors qu'est-ce qui se passe? Bintou Keïta a la mémoire et chef de l'État na vision naïe. Alors lobby a salaki déclaration claire à lobby je vais travailler pour un Congo stable, un Congo pacifique et prospère. Donc vous devez comprendre, ma caméra surtout Bintou Keïta lobby, a ça toujours la fusion ya Mouko Tombolo. Parce que les îles Zegoura, vous devez comprendre. Tout ça, les Zelaki a coïba minéraux à travers les ambassadeurs, là-bas tout que ce soit. Dernièrement, ça fait déjà une semaine à ma jour. Voyez comment on a un cas, Moutouka ya Monisco, il y a un blindé. Et ça lit Kribit, il y a un moment comme ça. Ça met à être de ça, ça n'est pas jeté. Moutouka ya un moment où il s'allie Kribit. Il y a un, on va commencer UN. Nations Unies wana. Yango moko e baluki chauffeur car man a frein normal mais e baluki. Oko yokel na. E baluka boye batala na sac cobalt na cobalt. Ah, mais bino boza Nations Unies makambo tali pe. Cobalt kuna na kate salini. Vous devez comprendre que batu wana ba yaki ko yibande minéraux na kate ya mboka. Voilà na acheter na information ya Zoé. Zoé après avoir kokoti saba ADF na kati ya Kolwezi. Aye ko tonga sikoyo to bengi Tanganyika makasi. Yo peuple otali
Zoé a tongi Tanganyika, moi je Zoé Kozala. Maintenant c'est à ce côté ça va rebelle. Et puis la question de se poser ceci. Comment à l'époque de Hippolyte Kanami, Zoé a tongi province Wanate le Konalelo. Et puis il faut se poser la question, d'où vient ce financement? Donc Kabila Zalaki n'a pas place Naya Siblaki. Alors vous devez comprendre, nous comptons toujours auprès du peuple congolais. On est bien Zoé, rappelez ici à Kinshasa déjà. Le président Diamasi a confirmé à ça déjà. Alors vous devez comprendre ce qui se passe. Faut-il à l'Obaki déjà Yango? Les actes de sabotage des nouvelles politiques ne seront plus tolérés. Merci.